Losako bana Congo, losako bandeko, vraiment, bomonito, yembangu lero yo, tomeka kosolo na bino, il est pratiquement 22h à Washington, toloba, 4h du matin, na bandeko, bazali na potope na kati ya Congo, la République démocratique du Congo. Qui me koka kozala na mabota na bino. Bandeko toye kosolo la mbango awa, parce que tozui dépêche moko, e wuti na East ya Congo, et pas wapi. Rébellion moko et bandaka il y a quelques mois passé dans l'anti bolanda qui a on a réseaux sociaux pe en éveil patriotique to sala qui émission moko poto sala ba déclaration akoye ba rébellion ana ezeli ko sala mandengini et là que pour ça kabiso to sala analyse sur la rébellion ana ezalaka que Herman Cohen o union soboyebi azeli moko ya baloki ya Congo oyo alingaka koloba makambo ya Congo mingi aleka qui alobi que c'est une vraie rébellion ya ba congolais. Et atiraki attention à biso, mais le kola ya zali moko ya baloki ya Congo, to zalaki nango penza sûreté, est-ce que zalaki manipulation, to zalaki nini, to zaki ba critique ebele, to zaki pe bato ba puya ki balobi maître dino bo sala makasi boko tali susu na moi, masolo ango to ye ba zali pena nini. Nous sommes arrangés pour tous avoir information, mais zalaki facilité. Lelo na minito to zali koloba, bandeko bazali kolanda biso, ba déclaration est comme ko sala un peu partout. Que coalition moko ya ba congolais oyo bazali ba ex rebelle bato mususu bazalaka na Rais Mutomboki alors que Rais Mutomboki toyebaki yango mingi ki ezalaki rébellion créée par ba occupant pour bakoka ko étouffer le vrai Rais Mutomboki oyo bimakato ba mai nasimana yango ba mai pe bazalaka infiltré ba créer la bango mai mususu o ezalaka ya identification pour ba koka koyeba banani bazali na bango banani bazali na bango te avant na kota na modindo ya masolo na ngina lo ba rébellion moko witi ko se déclarer et na ba coalition ya ba ebele ya ba rébellion o esangani elingi ko ba ke ba groupe ya bato o basangani po basala rébellion wana moko na bango na kombo ya Alain Barakuda oyo batu mingi boyebi azali moko ya batu oyo asalaka na Hippolyte Kanambe lelo azali na kati ya diaspora na yebite soka azalaka combattant soka azali combattante azali moko ya batu bazali na kati ya rébellion wana nazali ko recommander bino boke na ba réseaux sociaux bomona pe vidéo oyo asali azali ko réclamer que il fait partie de cette organisation na kombo ya la frappe. Mena minito biso to lingito kende mbangu kozwa ndeko na biso Veron Malumba azali moko ya bato oyo azali na contact peut-être na yebi pena mingi te na bato yango oyo bazali kosala rébellion to kozonga nanu to sala mwa rétrospection to meka koyeba rébellion oyo ebimi kaka boye mbala kaka na East ya Congo alors que situation ya mboka na biso to ba occupant ba kotela kaka na East ya Congo. Na Masisi, quelque part, wana, kondabateur et avant d'akana ferme, ya Hippolyte Kanambe, oyo mwasi na ye, entre guillemets, a Botolaka, na fermier moko, ya banande. Pembeni na ye, ezana moto, mususo babengi Makenga, azalipe, avant d'akana kati ya Congo, na périmètre oyo ba poussa ba borne le Rwanda avait poussé les bornes de près de 300 km carrés na kati ya Congo na superficie wana Makenga avanda kawana bato ba mona kaye asala ka ba achana kati ba ville na biso moto inquiéta kaye azalite donc tolingo koloba ke territoire wana ndeko kanga micro na yo ba makele nezo zonga na kati toza en direct na kati ya territoire wana ezali ba force ebele ndenge toyo kaka que Azara Surubero et Hippolyte Kanambe bazali ko contrôler plus ou moins 23 groupes armés oyo bazali na kati ya territoire wana East ya Congo. Et la question que nous nous posons avant que tout takuna le gouvernement qui est na Kinshasa ezali gouvernement issu ya RCD, CNDP, M23. C'est-à-dire qu'après les accords de l'Émirat, où ils ont la constitution, il y a Mboka Nabiso, il y a occupation.
le système, il y a occupation où il y a une communauté soi-disant internationale. Ba créaka système moko ya ko créer ba rébellion de manière que ba koka ko flouer na kati ya armée na biso plus ou moins 45 000 têtes ya ba Rwandais, ba Ougandais, ba Burundais, ba Tanzaniens et pas Hippolyte Kanamba Outa na kati ya armée na biso. Et au moment où nous vous parlons, les statistiques selon le département d'État américain démontrent que na kati ya armée congolaise tozana na plus ou moins 23 têtes yaba nilotique oyo bazali na kati ya mboka na biso et 500 officiers généraux na kati na bango. Alors, toute cette partie de l'Est est strictement contrôlée par des multiples rébellions oyo utaka na Rwanda, na Uganda, na Zambie, na Burundi, na kati ya secteur wana. Les 9 pays limitrophes ya mboka na biso, à notre connaissance, bango nyonso bazali bana misala ya ba soi-disant communauté internationale ou bazali na sima ya SIAT, comité international pour l'accompagnement de la transition, oyo ba fabrika situation tozali ko vivre na Congo, où ils allaient vouer pardon bolimbisi à la balkanisation. Nasali analyse pour na mekanano kolamba. Les 9 pays limitrophes na biso, bango nyonso bazali na ba relation étroite na gouvernement et occupation autour kanango conduit par Hippolyte Kanamba et Joseph Kabila. Maintenant, nous nous posons la question de savoir, à insurrection surtout au Italie rébellion, et les kaka toujours kozala na mboka moko oyo ko permettre bango comme porte d'entrée. Mboka ne ko permettre bango bazwa supply, c'est-à-dire que bazwa renfort, bakoki kozwa équipement, bakoki kozwa matériel, bakoki kozwa biloko kolia, bakoki kozwa matériel à communication à partir ya mboka oyo ezo servir bango lokola base arrière. Donc rébellion oyo esalami base arrière nango ezali wapi. Mituna penzi zo elanga ebele mais nalingi kochata mingi te parce que tozana ndeko aza musika na yebi te soka azali awa na États-Unis to azali na na kati ya terrain to witi kozwande ba image et outil avec voix ya moko na bango na yebi te soki na koyi ko retrouver kombo na ye apesi kombo na ye Omari Dona Omari o azali commandant en chef ya rébellion wana bandeko John Chibango abima awa lelo yo ba révélation ezali koloba que John Chibango azalaka une insurrection fabriquée de toutes pièces émanant ya M23 oyo batindaka ye na beau-frère na ye entre guillemets otoyebi na kombo ya Roger Lumbala. Roger Lumbala moto ba fabrika Chibango de manière que à la rébellion na territoire ya Kasai de manière que va provoquer rébellion oyo elingaki esala lokola kama na sapo et permettra bango ba installer na tête ya police na biso to armée na biso un Rwandais na boseni kombo na ye boyebi yango John Chibango aza misolo na ye abunga na ba enquête oyo tosala toyei kodécouvrir lelo que John Chibango azalaka congolais te soka azali congolais azali kasaye te azali moto ya East na frontière ya Rwanda. Je ne suis pas ici pour chercher à vous prouver cela. Na lobi ba enquête oyo tosala toyei kodécouvrir yango ndenge wana. Alors que John Chibango faisait partir ya rébellion mususu esalama na kati ya terrain oyo moko ya bakambi ya rébellion oyo to moko ya ba coalition ya rébellion oyo tozali koyoka lelo azali na kati na kombo na ye si je ne me trompe pas Ezako Kimanga, mais c'est un nom qui est très connu. Ce qui est na kotanga yango na ici Wakusumba ou Wakatumba, something like that. Ce type-là avait déjà travaillé avec John Chibango et il avait trahi. A trahi ça qui, moyennant $200,000 au Yazwaka et pas Hippolyte Kanambe. Il était sûr que Hippolyte Kanambe, mais il est resté vivant
a continuer à kosala ba trafic na ye na East ya Congo. Alors nalingi sikoyo nayeba ndenge nini moto asa trahisa azwa mbongo ya Hippolyte Kanambe elelo oyo azonga lisusu akota na kati ya rebellion mususu ya sika oyo ebimi ya bakongolais. Bandeko tokufi ebele lelo oyo ata mort moko aza lisusu permite. Merci ndeko Serge mu janai bolimbisi parce que naza komona bien te ndeko Musafiri Black Pop et puis ndeko Mbala Congo na ba question bozo koma moyena tanga ya ngomba moko ezate to ba commentaire bolanda biso kaka comme toza live soki mutu azali na makanisi a continuer kokoma na kozwa ta ya kotanga makambo ezali kokoma. Alors nanga naloba ke tokufi ebele na kati ya Congo. Un mort de plus eza déjà too much ndenge toloba en anglais. Batu oyo bako banda kokufa na rébellion wana bazali bandeko na biso ba congolais. Il est vrai ndenge balobi na minoko ya Lopoto qui veut le pouvoir ne compte pas le nombre de morts. Mais bato bako kufa tout le long mingi na bango bazali bandeko na biso ba congolais, ce ne sera pas le Rwandais. Et même quand il y a une rébellion au Ebimi, ba Rwandais au bazali na Kinshasa ba tchaka ba congolais na la ligne de front pour ba kufa. Lokola toza na base arrière te rébellion au Ebimi et ko fonctionner ndenge nini. Ezali mituna to mituni bandeko bozongo na ndenge ya mabeti. Il faut to mituna ebele parce que to vivre ba théâtre ebele au ebumisi ba ebele. Ba rébellion nyonso ebima na kati ya Congo yango esali gouvernement otoza nango lelo nyonso bino boyebi ezali ya ba rébellion et batu nyonso baza na kati bazaka ba rebelle. Alors nous posons la question de savoir eloko o ezoleka ezali pena nini. Toki mambango epai ya ndeko Veron Malumba ndeko Veron amekana ko yebisa biso na moi mituna oyo bino botuni awa to poser na ba question to yeba qu'est-ce qui se passe réellement et que oyo ezali ko se déclarer ezali pena nini. Ndeko Veron lo sako paine mais mbote mingi ndona gai jiro esengo ezali penda to ya mbayo mbangu ndenge kaka to iti koloba na nganti olandi oyo nyoso na iti koloba mekana nko yebisa biso sango oyo to kike ya une rébellion et witi ko se déclarer et na kati ya rébellion wana tozali na bandeko na biso ba congolais nde bazali ko conduire yango bazali vraiment décider ya kotambusa rébellion wana ti ya kokwisa Hippolyte Kanamba lia Joseph Kabila yo vandi na biso na kati ya diaspora et pas mona papa ngwanda sala ba déclaration de milieu des années ti lelo akangama na se amai akoka akobimate na yebite soki abala mami wata ndeko na biso Christian Malanga abimi awa asali ba démonstration lelo akoma na kati ya diplomatie to mona kalisusu bibende te to koma komona kaka ba costume akende epai azonga epai ba occasion zali kopesa bato mapinga ba mona na kati bato bawiti kobima awa na libanda avec les loucha. Près de 720 personnes ont été interpellées nanto yebite ceux qui babimi te bato mapinga bakokai ko profiter na yango te ba monana te. Pas plus tard que ne monde 2007 awiti ko bimisa bato to luki bato mapinga o bakoki ko sala lokola backup ba monana te. Bongo rebellion tozali koyoka ezali pinza nini malobe paine. Merci mingi ndeko nanga jino nakanisi na kulinga pena na limbola na malamu parce que na yoki olobi makambo ebele mena mingi olobi lokola tozali kosolanga na yo nalingi na meka ko apaiser motema d'abord ya yo moko kobanda na malidere yao biso na la frappe tokoki ko avale biloko ya koloba bongo te pourquoi parce que toyebi difficulté ya rébellion ou bien difficulté ya kolibérer bino na nini ndeko Veron bolimbisi olobi bino na nini biso bato yo tozali kokamba la frappe ezali nini mekana
bolimbisi le mekana kolimbola la frappe wana lobi ezali nini? Ouais, la frappe ezali groupe moko fondé depuis 2012 depuis bakomprenaki makambo. Mais lelo toza na 2017 tozomona écart wana lelo toyaki na mouvement wana la frappe. C'est par les erreurs mingi tomonaki na mboka makambo elekaki na Congo nde idéologie ya bandeko bavandaki balobi non il faut tomeka kotia ordre na lopango parce que makambo eza ebele na mboka ndenge yo moko ozolimbola obiba makambo mingi otangi c'est vrai mais ntango otangi yango okoremarke ke na groupe oyo naza kobenga la frappe lelo ntango badeside bakende kosala tokende kosala baalliance na bandeko mingi mpe oyo yo olobi na biso ke bazalaka soi-disant na kote songolo pakala basalaka makambo na o modele basalaka yango wana tokomprenaki ntango tokomprendre tovandaki mikolo ebele tololi na kati ya masolo tobimaki na likanisi moko tolobi wi na nyonso eza koleka na République démocratique du Congo bandeko na biso fo toyokana ifo tosangana epi tolingana soki mingi bazalaka na nzala lelo me baposana nano banzala na bango po tokende na détermination ya solo po tokoka kokoma na etape oyo ekopesa biso libération totale ya mboka na biso parce que mboka na biso ezali occupé réalité wana mutu moko abungi yango te eloko nde vraiment ngai personnellement taki ime na boyaka kovanda nango ezali na repetaka histoire ya Congo. Histoire ya Congo ezali connue de tous biso nyonso to toyebi mbeba na malamu ya mboka na biso mais plutôt mabe eza kodomine yango namoni groupe ya la frappe ntango ebima eyaki ezalaki na makanisi oyo ezalaki ya solo ke non il faut tobundela mboka na biso soi-disant mabele na biso ndenge tomoni yango alors tokendaki na baraison raison ya liboso fo ezala nini raison ya mibale ezala nini ya misato ezala nini ti kino tokomprenaki ke voilà mpona baraison oyo biso toyebi il faut tosala effort tozala lokola mibali epuis torespecte badécision na biso tosigne baaccord na bandeko oyo peut-être bamekaka avec vérification s'il vous plaît mpona nini bomekaka bokomaka te mpona nini bobandaki bosukaki na nzela alors quand on a vérifié babiloko wana nyonso tu toyei kocomprendre bafani mais tozwi soudan ya kovanda kokanisa mpe koplanifie ensemble voilà lelo kaka na bandeko ebele oyo otike nga na kokosala kritike wana te parce que nayebi biloko mingi mpe na kolimbola yango lelo te mpo tozali bato mais kozala moto elingi kolakisa te ke fo loba kaka makambo nyonso na biso ya bato bayeba nga na koyebisa yango kaka ke tosangani na bandeko oyo baza na bagroupe ebele oyo baza na este na biso surtout parce que stratégie ezali moko là vraiment je dois malamu ça parce que stratégie wana na kokolimbola yango te mpo na nini parce que bato kombo wana ya rebelio ezobangisa bango alors plutôt nga na kolingana utiliser baloi oyo tozali permis na yango ke totia gouvernement oyo ezali kogere mboka na biso par défi depuis mokolo bakotaka ti kino efale babima babimi te il faut topesa bango vraiment message fort bacomprendre ke bana mboka Congo bazali su bano balingi kosakana te bazali su bano bazali kosala promotion ya échec te parce que échec eza eloko mabe yango nomoni la frappe lelo na bandeko ebele oyo basangani na bango todesidaki tolobi bon il faut tosala démarrage ya masolo oyo tobandi sikoyo ndeko veron pardon ndeko nazwa yo mwa maloba moi motune ezali kokwea mitune ezali kokwea awa nous le savons tous au moins qu'il y ait des gens qui ignorent la situation réelle du Congo. La situation réelle ya Congo ezali penza na moto nango kaka barwande te na préciser bien kaka barwande te situation ya Congo et salama awa en États-Unis yo vandaka en États-Unis na période à Bill Clinton qui devrait succéder na Bush le père ba pesa responsabilité wana pour na créer situation tozali nango na Congo et oyebi yango que constitution na biso e komama awa na monsieur Kirchner oyo bakenda ko amender yango na Belgique ba ndimisa yango na peuple congolais ya makasi. Quand il y a eu sorti à AFDL, ezaliti na ba réseaux sociaux, ezalaki les Américains qui se battaient avec le peuple congolais, le peuple zaïrois de l'époque.
C'est-à-dire que occupation tozali na yango ezali occupation d'abord ya communauté internationale. Bato wana bazali na intérêt na bango oyo ezali kosalama na kati ya mboka na biso, contrôlé, structuré par la MONUSCO. La MONUSCO qui est un enfant des Nations Unies. Nations Unies ezali ko contrôler situation ya mboka na biso oyo tomoni ke na mindele bandeko na bango bana na bango babomi bango na este ya Congo, bango nyonso bakangi monoko bazali koloba te parce que ekoki ko menacer ba intérêt na bango. Mais terrain oyo bino bonyati ezali terrain moko fragile et pai la soi-disant communauté internationale, bazali na force d'intervention rapide, bazali na instructeur belge, bazali na drone, bazali na satellite uniquement sur le Congo où ezali ko surveiller mouvement nyonso ya ba troupe et puis ezali ko sala ko démasquer, hein, bon le terme n'est pas approprié, ba minerai où ezali na se ya mabele. Contingent, il y a plus ou moins 17 000 têtes. Le plus grand contingent, il y a les Nations Unies, ils allaient sur le même terrain. Alors, Tolandi, moko ya combattant na bino, monsieur Omar Omari, Dona Omari, oya lobi, apesi na kombo ya village, oyo bango bazali, apesi kombo ya ba coalition na lingi koloba ke bazali na Yakusumba, bazali na Peuple Mokonzi, bazali na Rais Mutomboki, on a force pour la libération et la paix, alliance anti-occupation. Donc, ezali coalition ya bato ebele. Ndenge nini bozali ko gérer eloko wana na kati ya mabele oyo na moment oyo tozali koloba ezali lokola mabele ezali ko appartenir na communauté soi-disant internationale. Malobe pa. Parce que omoni na kati ya question tuninga ya mulai eloko moko bosani ko se rappeler nango ezali ke na kati ya constitution même tango basala ki yango il fallait pas passer article 64 de code mais lokola batiaki article 64 to samba na bango na kaka na article 1 ko remarquer que na article 1 na yango no moni même na terrain kuna isika bande ko nga basangani azali ko insister mingi na point ya koloba na peuple pe population à soutenir pona makambo eza kosala na mboka wana parce que owana ata prison moko te kolanda kutu ou bien bango bazwa ba raison parce que basalela ka biso constitution moto pa ye kopimela bango droit ya bango bazala communauté internationale en réalité mais par contre biso tozali ba Congo na kati ya ba liste ya ba ndeko tosangani na bango na ba groupe wana okosentir que en fait pays moko voisin eza na kati te tozali biso ba Congolais avec décision moko ferme et puis eza devoir na biso na article 64 oyo bango bakomaki ndenge olobi bakanisaki ke tokolia bakoutilize yango te mais voilà maintenant que élection efallait salama déjà na 2016 soki ezalaka élection ya malamu bango bato basalaka yango bayebi mais biso lokola toza population on travaille pas avec ces gens na kati ya mboka wana tovandaki totali tolobi bon tokozela bango na suka ya makambo baza kosala mais tozalaki kose prépare nani akoki koleka nzambe na pouvoir na mokili oyo yango moni ntango mosusu ngai nazalaka so nazokoba makambo na ngai na lobi nkombo ya nzambe bato bazwaka confusion mais okoremarke ke mboka wana oyo bango bazoya komona babiloko bango bamonaka na basatellite ezali mboka ya bapaya te ezali mpe mboka ya bacommunauté internationale te mais mboka wana ezali na bakolo na yango oyo bazali spirituellement d'abord fort et puis baza bato oyo batika biso lelo mais batikela biso testament na testament wana balobaka na biso babi bana oyo bakoya kosala misala ya mboka oyo mpo balibere yango obe babundela yango bakouta na libanda wana deja eza korelie biso na force oyo peut-être yo otangi baza na batrome baza soki na bapion soki biloko nini papa nanga jino yango te moto ekokopesa congolais défaillance ya koboya kondima te ndenge tolobi ke tokokende ti tolongola occupation na mboka na biso ekosalama te mpo na baraison opesi ngai article 64 bango batiaki ezopesa droit na kobanda na mwana oyo abotamaki te oyo azalaki na libumba mama na ye aza na droit atuna question alobi me ndenge nini présidence oyo ezokende te na mibeko oyo constitution basalaka na papaya esengeli bakende
ndeko veron nazali kolanda na bokebi ozali kokende molai mituna oyo tozali kotuna tolingi to kota doute musala bozali kosala te. L'article 64 tozali kotia yango en pratique. Peuple congolais abimi na kati ya Congo na kati ya Kinshasa seulement na ba o bayebi te. Il y a un document qui a circulé auprès ya ambassade ya Congo Brazzaville au batindaki na niveau ya département d'état que dans les 10 ans passés na kati ya Congo bango balokoti na fleuve na biso plus ou moins 1 million total. Il y a 1 million ya bibembe. Elingi koloba que peuple congolais a télémaka bazali ko sasaye jour pour jour. Ça c'est une parenthèse. Oyo tozali kolobela awa ezali rébellion. Alors que na système ya occupation ezali na kati ya Congo ba kote la kabiso na sima ba rébellion, ba créer rébellion, ba pesi yango image ya ba congolais, ba zui quelques officiers congolais ba tcheli bosso alors que c'est téléguidé, télécommandé, les ficelles sont tirées au Rwanda, en Ouganda, jusqu'à ce que bakosili sa bande konabiso nyonso ndenge na lobi bachaka bango na ligne de front. Après balobi non Batindi Rouberwa, Batindi Kamere a sali déclaration à lobby. Les Congolais, nous n'avons pas une armée pour nous résister contre la rébellion. Tout ce que nous pouvons faire, Tokende, To Sololana Bango, Azara Solubero Alobaki Yango, na R20 M23, Vital Kamera Alobaki Yango, Jeannette Alobaki Yango, Batunyo Sona Otanga Bazaba Rwandais, Balobi, le Congo n'a pas une armée qui peut résister le M23. Bazali très bien formé, structuré et discipliné. Il faut kaka kokende ko Sololana Bango. Bino Bovandi na kati ya poto, na yo, na bande komususu, ale Barakuda. Atika Kisasa zali na kati ya poto. Bolingi bozonga Congo na sima ya rébellion lobi toyoka ke bokei ko solo na Hippolyte Kanambe na système bovandi ndenge ba politicien bazali ko sala biso mikolo nyonso to ezali pendani ni mekana ko limbola malam parce que tozana période moko eza très fragile o Hippolyte Kanambe selon ba rapport à département d'état bolanda ki yango bazali ko préparer de manière que soki akoki kotika pouvoir na sima ba élection te kombo na ye ezali bokangem bolingi bo profiter na yango bosi bozi soutien na communauté internationale to bozali ko kena rébellion po suka na yango ba benga bino na négociation bokende bozo apé moi le tchocho na bino donc on est dans l'équipe parce que yebi makambo lobi ezali banaka c'est vrai mais réalité moko ezali que eloko ngana za ko insister ezali que peuple congolais azala na confiance makambo yozo tanga wana ya bango bayaka bango basalaka biso pe foto koma koloba ngo ke tosalaka et puis tokosuka kaka na ndenge yozo loba te ke poto kende ko négocier ça déjà na koki koyebisa yo mon frère zala na confiance que négociation ezali eloko oyo ngana za kosala promotion na ngote parce que soki na ko négocier ekozala Kabila oyo aza na pouvoir wana ya ndenge ya moyibi asi alongwe bongo tosololi na bandeko na biso bakongolais wana tokobenga ngo peut-être toujours négocier pe toujours solola mais ya koloba ke ya fandi na pouvoir et to que no vanda na table moko to banda ko solola na komona ngolo ko ezali insulte na kombo na ngai atanke ya mona moni détermination ya ndeko na biso oyo basangani ezali kaka na objectif moko libération totale ya mboka na biso quel que soit prix écouté mais seulement ba congolais ba comprendre que omoni peuple oyo asangana kalokola mutu moko asalaka réussite ya makambo na ye parce que bato bayaka po basala ma manœuvre basalaka maître dino na koko ya kotanga bakombo na bango bate pourquoi parce que quand moto bandolobela bango baoya kokanisa babia non mutu wana voilà il faut to cibler ye tout ça non biso tozo ko insister et insistance na biso ezali kaka tolobi tozali na spiritualité tozali na article 64 tozali batu lokola bango ba sous-homme ba na Congo donc ba congolais bazali ba sous-homme détermination na biso ezali kotelema na biloko wana ndeko veron nazali kolanda yo nazali kokato maloba pamba te temps ezali kosala biso défaut nangi na lobake mboka wana ezali monene ndeko akomeli biso azali na kombo ya ENG ndeko limbisa vraiment lunette nange ezali malamu te nazali kokotanga te makanimi bo ezali mike azali kotuna biso alobi mais cette rébellion ne pouvait pas commencer dans le bas Congo qui est juste à côté de Kinshasa
Toyoka Kisango ya Sindika Awa, Toyoki que les Angolais sont en train de s'amasser sur le long de la frontière. Pourquoi Bosangana ki na bangote boko telobe na Kishasa wakaka pembeni awa et pas ikanamba zalaka kaka kokende kosili sa bande konabiso na East bino bokomboli terrain ba remplacer bango par les nilotiques bokomboli terrain ba remplacer bango stratégie wana ya kokendo be na East okoki koyebisa bandeko na mwa 1 minute eza penda nini. Déjà pona ko pesa ya na mutuna wana ezali omoni este ya mboka na biso ebanda makambo ebele epi yebi makambo ebele na kokende na mukuse pona meka kolimbola ngo clair moto na moto asalela moto na ye plutôt que asalela ba réalité. Rubewa azali ministre ya décentralisation na gouvernement ya imposté moto na moto asalela mayele na ye alors que soki totiki este totika yango na désordre oyo ezalaki ba groupe ya rébellion ebele gauche droite est ouest ndenge ezalaki wana. Moi je crois que quelque part Rubewa akokoma grand leader ya makambo oyo eza kosimbama na poste na ye. Il fallait to combattre yango mais continuité ya makambo mpona kolibere mboka nakoki koloba ta eloko moko zla décide parce que nayebi ke lokola est eza mboka na biso soki tovandi na est lokola mboka na biso l'air tozali na contrôle nango. Moi je vous assure peut-être bato bako pesa bino ba limite ya temps mais ngana yebisi bino kaka na mukuse na lobi Rubewa azali ministre de décentralisation rôle na ye ezali nini na gouvernement ya imposture pona nini est ezali na mobulu. Il fallait mettre de l'ordre dans la maison na bato bandi na ordre to rassembler ba congolais oyo bazalaki na zamba songolo pakala toyokani na bango tosololi na bango base comprendre o bazali koyokana te. Il faut bayokana, il faut basolola parce que to comprendre que na kati ya ndako na biso moto ezali kopela. Moto ezali kopela na ndako na biso lelo penza tozali penza na tango makambo ya bato bazali kokufa ezali tango ya maseki ya kolia monoko te. Il y a un avion britannique na kanti ezaki C-130 oyo ekitaki na East ya Congo il y a pas longtemps plein des armes. Cet avion s'est évaporé mandoki wana etikala to ikenda to yebite ezalaki pona bino ngana koko peso ya noter parce que wana faut tout na moto à s'imposer na pouvoir. Est-ce que baye ko kita avion moko na bibundeli ya zoki yango to yebi place ya kwezali e yaki pona nini ye mutako yeba ye mutazali soit disant pseudo président ya mboka wana soki ya la lobby lokote bongo ngai muto na lobby ke il faut to bouteiller dehors na prignon so to ekokute biso na wala olimbola manba avion moko ekitaki na mboko nano na contrôler te port. Donc nazako loba lokola mwana mobali omoni na bitumbo ndeko na ngai nazo kende nango vraiment ndenge ya kolimbola po ba congolais bazala na confiance parce que biso za bato te ke to yekaka parce que to lingi to sala isengo moko ya rébellion. Non, libération totale ya mboka wana ezali oyo tozali na mona mutu omoni ndeko na ngai. Alors tango tozako loba ke faut to travailler dur travail na biso et kosala mandenge to sali calcul. Est-ce que vous avez un soutien au moins vous avez un soutien extérieur? Bon, je ne peux pas ici dire bah soutien parce que moni congolais des fois net yo ndenge lobi makambo ya avion parce que uti libanda mais soki ngamu tunakiti na avion kuna. Est-ce que ba congolais ba kondima kenga na kitaki na avion kuna ba kolinga même pas koloba yango mais biso tozana no ba congolais ba kolomboka. Article 64 ezali droit na ngai droit na yo droit ya ba congolais nyonso ba comprendre que au fait il est grand temps sangana to libérer mboka wa ndeko Veron commandant na bino na kombo ya Omari Dona Omari Kengwa na kanesi kombo na yango na awiti ko déclarer apesi na kombo ya district na kombo ya village place avandi. Est-ce que banzi penza ke moto azali sérieux na makambo ezali très délicat akoyiki ko pesa location na ye place avandi? Mais ndeko ngai nani akoki ko banga na makambo soki ezali ya posterité omoni eloko ezo trouble biso ezali parce que mokolo ndako azobanga même ndako na ye moko wana ezali makanisa malamu te. Ndeko wana azali muto azali formé militairement et avandi na mboka wana yebi ya azana droit koleka même na président oyo avandi na bokonzi ya mboka wana sikoyo kwa lobesika ya azali pona nini fo ekomisa ye muto akobanga. Moi je crois que oyo avandi na Kingakati na Kisasa kuna yende fo banga moto apesi déclaration wana parce que soki ya bangi te
alors biso pe tokobanga te tozali bituma mibali tolobi teke tokokende lelo na ntongo tolobi na pokwa tokomi mais naza koasire bakongolais ke kozala déterminé na appui ya congolais nyonso natangi ata mopaya moko te na kati ya lisolo nga na lobi na appui ya congolais nyonso kobanda nano na yo ndeko na nga lokolo oza koloba na biso nyonso bakongolais oyo tokangami na libanda ndenge olobi tozali na devoir ya kozala lokola motu moko po tokende kolibere mboka na biso epuis motu oyo ozokanisa ke fo todépendre na ye azaka mpe na droit na mboka na biso te en commençant par la communauté internationale on n'insulte pas. Merci beaucoup. Bobengi yango coalition ngwanda mpe azali na kati malanga mpe azali na kati. Je te dis tozali na coalition ya bandeko totangi mais jusque là tozali komeka na kati ya diaspora par exemple olobi papa na biso ngwanda d'ailleurs pour rectifier loko moko bandaki na wone bandele sikisaki nga mais na meka kolimbola po bakongolais comprendre omoni papa ngwanda azali congolais 100%. Tokoki kaka koloba te kakota na saa mai et puis makambo oyo tozosolola nga na yo sikoyo ezali makambo ya facilité te ke tozongo lokola lisanga ezali makambo ya bitumba ya mibali parce que mpona kolibere mboka na biso toza kokombattre imposteur na kati ya mboka mais toyebi ke na nsima ya imposteur aza na basoutien yango wana omoni na message oyo naza kolanse mpe sikoyo papa na biso honore ngwanda aza na devoir na ye ezali soit na contact ya bandeko ye aza na bango akoka kolanse appel oyo ke soki ye akomona na tosolola te atinda moto oyo tokosolola tolimbola makambo biso tozali kolimbola ndeko vero mituna ezali tellement ebele mais tokokende kochute awa avant tochute na ngi nasala mwa liloba na peuple congolais bandeko tolamuki ero oyo po tosala émission bozali komona misu na nga nazali na problème ya misu nazalaki déjà kolala parce que likambo ya Congo ezali lisusu likambo ya kozela te maître Dino lamuka balobi boye iloba te. La technologie nous a donné la facilité de pouvoir nous communiquer. Na moya lelo ba statistique ezali kolakisa ke 80 000 je précise 80 000 nouveaux riches ba komi ba riche likolo ya ba réseaux sociaux alors que biso ba réseaux sociaux ba congolais ezali pona kofinga pona kotonga pona kokalminer pona ko minimiser ezali mingi place ya maseki alors que les gens tout ce qui se passe aujourd'hui dans le monde c'est sur les réseaux sociaux kaka oyo tozoloba awa lobi ekobota befe ndeko veron nalingi napesa o maloba mituni ezali kokoya ebele mais je ne saurais pas te poser toutes ces questions étant donné que tu en as tenté recommandation na on a peuple congolais ezali nini bato oyo bazali kobunda kuna bazali na posa ya mai ya komela bazali na posa ya médicament bazali na posa ya misolo mpona kosomba banzete olobi bozali na base arrière te nayebi te soki biloko wana bozo fabriquer yango sur place soki bozwi yango na modèle nini ça c'est pas mon problème message nini yoza nango na bandeko oyo balandi yo lelo epai nanga te na bandeko balandi yo na poko ya lelo. Merci beaucoup maître Dino nakanisi pour le peuple congolais nyonso tout azala kaka déterminé et puis devoir na biso ezali ke makambo nyonso mabe salama toyebi ndenge salama et puis tango tolobi totie mitema na biso na milimo na biso na kati ya makambo oyo tokokende penza na babiloko oyo bato baza koboya kosala calcul ya koyeba yango te omoni FARDC ezali armée nationale oyo ya mboka na biso kuna ya imposture koloba teke na kati na bango baza na conscience te bato wana bazali mal payé et puis misusu kutu baza pe payé te soko opesi ye munduki lobi soki aza nango te otuna te soki eleki wapi toza na devoir ya kosola mpe na bango na ndenge ya kopeto lere tozosola na bango nous avons quand même les responsabilités ya koloba ke oui tokokoyebisa bango tolobi non bocombattre te po boprotéger monguna parce que afutaka bino nakokoyebisa awa te statistique ezali nini na kati ya FARDC nakoki jamais koloba yango mais tout ce que je peux dire aux Congolais c'est que soki FARDC na kati nango ekomi déjà modèle oyo biso toyebi ke ekomi alors ngai nakokoloba déjà na bakongolais ke oyo baza na kati ya FARDC te basoutenir na moyen
nyonso tu oyo bakoki kosala kobanda nanu na côté ya spiritualité ya beaucoup parce que biso bakongolais tolingaka tosala makambo na ndenge ya mobulu mais cette fois-ci c'est de l'ordre wana ezali parce que biso comprendre que il faut tokoma ti tolongola imposture après bakongolais bazongela bosomi na bango toza pays moko indépendant mais indépendance toyoka na mikanda yango wana nazoloba na bakongolais lelo ke appel na biso ezali baparti oyo to balider politique nyonso oyo tosolola bango masolo teke mpo bakoma baalie oyo mpe balobi bwana tokozala baalie me tolingi totala nanu soki bokokoma ti wapi bango nyonso tu bazala kaka na elikya na biso ezali ke moto abundelaka mabele na ye meme bakoko basalaka mpo na ye mboka na biso tokobangaka kaka te merci mingi merci mingi ndeko na biso veron nakanisi bandeko bino bato bolandi biso tozosalaka mosala kopanza sango bon en vouloir biso te oyo tosali ezali kaka kopermettre bino boyeba qu'est-ce qui se passe bokoleka na nzela na biso te soki bobeti la frappa na Facebook bokomona bacoordonné na numéro ya telefone ya la frappa ezali wana bobenga bango boyeba plus mais mpo na biso bapanzi sango tolobelaka makambo nyonso ezo concerner le Congo tokozwela bino en direct na éveil patriotique to na écho du patriote epai wapi tokoposer ba question akorépondre parce que tosengi nzela bapermet un mort de plus c'est déjà trop alors bandeko na biso bazali kosimba banzete soki bozali déterminé te arrêtez de nous faire tuer encore comme des mouches. Il faut que prise de conscience au peuple congolais andimi akufa pona mabele na ye ekota na mitu na bino. Parce que tozali na phase moko oyo ezali très délicat. Les politiciens nous ont montré de toutes pièces que bazali kota na mabumu na bango na ba famille na bango. Depuis le 19 décembre 2016, Hippolyte Kanambalea Joseph Kabila est illégal. Azali lisusu na mandaté, ayebani na mokil mombaka azali occupant, mais na monoko na bango occupation bimakate à part na monoko ne mwandasemi. Et ne mwandasemi na tour na ye, azali ko prôner division, na peuple oyo azali ko bundela balkanisation. Toko supporter bino ndenge nini bozo chabiso na kati ya confusion. Et les soi-disant Rassoup qui a été formé par Hippolyte Kanambe, ce qui bande ko boyebite Rassop ezalaki initiative ya majorité présidentielle pour na koluka batu oyo bakenda qui n'a parlé de marbre te ba joindre bango ezalaka création ya opposition te. Et cette histoire n'existe plus ba politicien bazo zelisa bino le 31 décembre oyo kokokana na le 19 décembre. Mingi ya koloba ezali te ya koloba yango ezali te ndeko veno ezalaki vraiment esengo mingi ya kozwa yo na ntango oyo mpenza epai tozali déjà minuit na bino balandi biso tosali mosala na biso baquestion baidée basuggestion ezali le bienvenu mafinga bogarde yango mpona nangai koloba bafamille na bino mais pas politesse parce que modèle oyo bato bakomi koutilize baréseaux sociaux na biso bakongolais ezali lisusu na botosi ata moke te tofingi moto awa te totangi moto kombo awa te congolais nyonso oyo akomi na prénom ya Rassop to rassemblement a gardé division na ye na se ya motema mpo na ye. Le Congo nous appartient tous et nous sommes là pour interpeller tout citoyen congolais oyo azali kotravailler pour la destruction ya mboka na biso tokotelemela ye kime ekoka kozala na mabota na bino ndeko veron soki likambo mosusu ya koloba na 30 secondes ezali okoki koloba sinon tokende kosuka awa nakanisi na 30 secondes na kolobaka ke bakongolais nyonso tu ndenge balandi wana bacomprendre ke détermination eutake pa moto ye moko et puis badivision bamakambo nyonso to oyo uti koloba moi je crois ke ezali kosala somo te parce que toyebi mboka wana bien
il faut congolais nyonso ameka ko supporter likambo nyonso to ya koki kosala pona ko sala promotion ya libération ya mboka na biso a hésiter kosala yango te parce que kolingana na biso ou bien kokabwana na biso eloko ezali kosala ngo eza moke mingi mais plutôt libération ezali munene pona biso yango nomoni bato mingi baza peut-être na somo ya kokende kosala yango mais nga nazali kopesa bacongolais courage détermination ya bandeko nyonso to oyo bandimi likambo esalama réussite ezali kaka mboka wana. Merci beaucoup. Merci mingi, nazali ko recommander bino vendredi après demain bolanda émission tosali na mama Muluba, mama Muluba azali mama oyo bolandaki maloba na ye atindaki na batu ya rasup na ba réseaux sociaux tozwaki ye tosali na émission ezali penza émission ya kafu epai elle s'est déversée complètement sur les occupants et na batu nyonso yo babengi ba collaborateurs. Bande ko situation à Congo pour na kosukisa ezali seulement il y a personne physique ya Hippolyte Kanambe te. Langage tokomi koyoka yango mingi cible na biso ezali Hippolyte Kanambe. Nous avons vite oublié que cible na biso ezalaka Mobutu. Tolobaka que malamu Mobutu akende to remplacer ata na mbwa. Mobutu akufa ye moko. Mais ba Mobusien nyonso batikala bazali na Hippolyte Kanambe. Soki tozotia na mutu ke fito bengana kaka la personne physique ya Hippolyte Kanambe, bokotikala na Rubero, bokotikala na Makenga, bokotikala na Kundabatware, bokotikala na Runiga, bokotikala na Vital Kamere, bokotikala na le G7, boko changer et le côté. Nous avons besoin de balayer tout le système de l'occupation. Alors notre patron na bango mondele oyatinda bango to vanda to solona naye to revoir ba calcul nyos na ba intérêt naye. Ezalaki bongo maître Dino Wilo na Écho du Patriote. Merci na ndeko na biso Veron, merci na bino bandeko bolandi ki mezana na mabota na bino ingeta.